kotula na niveau zéro kotula ya likolo kotula penda consommer ngapi nane na fandi ba pa ndene za wana toza baninga ta bino bazaki bana mike ngapi na zaka mwana mike to ya quartier na biso to aka ba mike po ani biso to zola mitaka na biso nengo wana te po ngapi nani lite na ngapo mona ngona ebite o luka ah po mona litaku na nga okoluka o izwa autant si ta musuna okufo mona ngote so tali ba danser sango bango mbalana ba bota bana te le sodo baza sa bandeke sa mokumba na baza bandeke sa mokumba esika nyoso ovanda afandi na ye na azana mutu ako éduquer te azana mutu oyo aopesa conseil te mais tango zola kisa mataku na ona bana baninga nengo wana eza ko modire bana baninga allo ngaya wa santé eza misunga ah hey okatelinga lingala pona santé mwana mon fils pour ma santé misunga ah okatelinga lingala bandeko misunga ezali kokatela mutu lingala te ezali mutuelle de santé oyo epesameli na batu nyonso employé to non employé mutu nyonso oyo akoki kaka kocontribue na mbongo mukie na fin du mois po ete mokolo akobela misunga ezwa soin na ye na bahôpitaux nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, to Inde. Kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin nzambe akamati molimo na ye misunga akosokipe na mort na corbillard. Ate bandeko bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo po ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta na misunga ta santé c'est ta vie. Ba mama wana batambo na Congo ba modire bango yango ba na bana te yango na olo balikama makambo oyo omona batu musu bana bana te punition na olo bate je suis pas contre la bota la sikoma makamba so lobi mamba bana bolo ba te mani kaso ba musu batu na bana te bota la makambo nengo wana nzamba opeso mwana ndeni po mwana no mwana ba image ozolo ba keno za mwana mukie mais spirituel na yo comme na 80 ans pour charge spirituelle ya tellement likolo la na mibali nyonso misape maboko na makolesi la faut ba notre compter suki se détendre na ba weekend oyo yango yo chez Jongade batieli bino bilubu ya kitoko c'est-à-dire awa ambiance zali kolala ya malonga na ndenge ya deux fois te po bazali kotumba ntaba ya elengi makasi ngulu oyo ko sepela nango pe poulet na ndenge ya deux fois te ndenge kaka bozali komona zali kotumbama na kwanga ya banteke pe ne eloko ya malili ekosala likambo na kati ya nzoto kasi chez Jongade ezali kofonga makaka chaque week-end c'est-à-dire vendredi à partir il y a 16h-5h, samedi à partir il y a 12h-5h, pe dimanche de 12h à 3h du matin. Babosa ni binote tango oye chez Jongade oko sepela parce que oza kolia ntaba, oza kolia ngulu, oza kolia poulet na musique ya elengi. Lokola mokolo ya vendredi, bobarna kozwa artiste lokola Suzuki Luzubu 4x4 ye muto banda kobeta. Pe mokolo ya samedi, bokozwa les amis des amis
bangonde bakosepelisa bino na barumba ya kitoko. Pe mokolo ya dimanche bokozwa Emile alias de Mingongo yende mutu abanda kobuka bino pandi na badanse ya elengi. Pona bino bato bozali na posa ya kofete anniversaire, mariage to cérémonie moko boye bokoki kobenga na numéro oyo +33 63 54 75 181. Chez Djongade awa soko ye okozwa service ya kitoko pe ya malonga po ambiance ezali kolala nde awa. C'est naturel soin. Vous êtes nombreux à nous suivre partout dans le monde, très chers internautes, mesdames et messieurs. Eh bien, comprenez que c'est pour le compte de Fimbo News avec votre humble serviteur Valdi Tambou. Nous sommes toujours là pour vous tenir au courant de l'actualité. Comme vous le savez, l'actualité aujourd'hui s'impose à nous comme un impératif non négociable. De négocier en haute on peut karaté surtout dans la communauté na biso vraiment makambu ezanga raté na ningali sécurité autour au monde bongo vidéo ezaki bongo mise na ba page nyonso vraiment ba Facebook mikolo eleki andi kona biso Sandrali na ba beauté au meka ko bina vraiment presque ni quoi kaka na fil d'idée wana pe kara ba ni dité tout le monde asunde ko musu dans 16 PRs dans 16 ya quartier latin na kombo ya mina il est passé likara vidéo ya bongo na habité vraiment est-ce que sacrilège wana pena so ba bantu et longwa to neni to saka wana vraiment to lobela mambe belelo ya rosaranati tout le monde appelle ndeko so prince babia wazaki bon en featuring avec l'artiste musicien Ibrator donc y aller il y a plateforme sur téléchargement et celle qui toque il y a aussi l'artiste Fali Poupa le King oiseau séjourné actuellement à Kinshasa depuis le dimanche à la production le 15 A vraiment et aux arapena qui toque avec elle nous allons peindre le tableau de la situation concernant son mère on a tout ça là qui je salue pour commencer notre interview. Bonjour Maniké de John. Bonjour Valdi. Bonne santé. Santé ça va par la grâce de Dieu. On peut ça Goreti le voice au bambote ebele merci na signe vraiment Goreti gogo na sepeli vraiment ndingo sali signe merci na oa signala qui est vraiment place azaki na fête na mboka msusu en tout cas merci beaucoup. Je profite pour rendre grâce à mon Dieu, celui qui me donne cette souffle de vie qui est gratuit. Je salue Adri oui. Je salue Dalida Prestor, Belinda Diakese donc Kaka. Merci à toi aussi Valdi. Oui, merci Maniké de John, merci partout dans le monde. En tout cas, merci pour votre patience, confiance qui est souvent justifiée par cette disponibilité de nous suivre. On a mon hier vraiment papa français, mon thème Iran ou maman française, na Roger Ndonga les colonisateurs, les grands colons, Babi José Dikila les Parisiens, Bogar Morobo. En tout cas, merci Nayo, merci Pena. Tosha Vumbi les boursiers, Babi Kangami Sobimana Paris, Tosha Vumbi les boursiers, donc Dimitri Poutou, Nabi Goza déjà au CP là, Nangali sécurité, Maniké de John Ekotoka, son mère en a tout à l'heure. Tout le monde a une vidéo, les cas qui déjà Mikolo, les qui a des relations Sandrali n'a pas beauté, tout le monde est des relations mina. Donc ni Penogarani, ma maximum qui teigne il a mouké. Côté à Sandrali, tout le monde a laté la maba filé, nyon sur un tout les comme moi, bandana tolo, tina sima, tina liboso, Maniké de John. Baseri bino bondo zaki na bapemela ba musicien na mamba boto no mona ngote o ezanini internet kaka comment eloko liboso na oloba d'abord Kofi atikala ko binsa jamais ba danseuse na ba tenue wana soki ba oloba au quartier la telle okuta Kofi abanola toujours ba danseuse pantalon to olati culotte ya ba filet wana penza wana baza oloka bana na yebelo oni balingi te soki ko tulae soki pe ko zanga mibali soki pe liba sala ngokutu abina ne omaki ko sala film porno pona ko loka bana baninga ko bayebi ke bana baninga bakota et puis so tali ba danser sango bango mbala na bota bana te le solo baza sa bandeke sa mokumba na baza bandeke sa mokumba esika nyoso ovanda avandi na ye no azana mutu ko éduquer te azana mutu oyo a opesa conseil te metango zola ki sama taku na ona bana baninga nengo wana ezako modire bana baninga po bana biso mibali bazo kota internet bana biso mibali bazo chatter nyonso yo zako Sandra apesa ki raison ba ibaki téléphone asaki délire na yepo na ye moko atala ka mataku na ndenge yalaka ba oh wana siko mususu asala ngo pourquoi non ko tula na niveau 0 ko tula ya likolo ko tula penda consommer
nga pena ne na fandi bo papa ndene za wana toza baninga tant bino bazaki bana mike nga pena zaka mwana mike to ya quartier na biso to aka ba mike po ani biso tozo lakisa mitaka na biso ndenge wana te po nga pena nilite na nga po mona ngona ebite o luka ah po mona litaku na nga okoluka o izwa autant si ta musuna okufa mona ngote pour d'abord je suis une femme oyo na lingara mibali n'importe comment te nazaka mibali 4 5 6 mibale kutu te na olinga te po ya modèle wana pena ko tula donc na ebité manike lelo to komana to vivre phénomène mumbo ya katata mutu pardon tinda photo manike be bat ba ko lela loko trop lelo ozipe mutu mota msuka na ba mikili wana o manike muke na oya ngoto mto tinda pe ba western na bite manike lelo na posa o katata mutu tindira na moi vidéo manike ko sala tote ngai manike mwana Jean Léonard mbongo yo pesa nga seke fo leka mbongo bana ozwa na héritage nanga oyebi héritage nanga eza combien par nanga kaka par nanga ikaka so bateki biloko na biso so par nanga oyebi dose nango eza parce que toteki lopango moko ya biso lopango moko ka ya biso oyo ya bandal na ozwa $30,000 si le tuna ba prix nasina tuna ko to sala ba ko to bana polygamite mo pe ninga na boteka ozo comprendre na obomba te mais tant papa en soit fidèle ça fait 26 ans to teka atanzungu te c'est que na va quand même bien na modèle nanga et surtout aux avantages yom to Gérard yom to tikala na héritage na zana bana na talipe na sala pe musala nanga na zape na ami nanga o asunganga d'abord principe nanga nanu mobali nanga faut fana na mboka na biso po fana mona ko na tongo na midi na poko le beau que voyage d'affaires nenga voyagera que voyage d'affaires azongi mais il faut azarano na kin. Et puis mobali oyo a respecté à moi si na jamais a roloba na moi si na a ça la vidéo ya nudité na ata ça na voyage pour que téléphone chomo ba yibango na kosité joli mayala na kosi téléphone ba yibango te koko ingila ba yibango te pour Sandra baki ba yiba téléphone mo o wana mususu Alexis mataku na ya etuli mataku wana elembi yo zana ozolo ba keno za mwana mukie mais spirituel na yo comme on a 80 ans pour charge spirituelle il y a tellement likolo là na mibali nyon so mi sapema boko na makolesi là il faut ba notre compter suki yango esala bino bongo salité bozo loka ba na biso vaut mieux encore vivre na mobali oyo aza bozana écart d'âge mais azo respecter yo azo yeba ndeni nous mettre tala kaka mwana na ya mobali neti Jonathan zakana o chatte akuti mutaka nanga na loki mbala moko po ba olinga batindele video ya yeba teke video wana eza ya mama tanga mona mutaka moteke na loki mwana ngamba moko Nefde manike pour te boucler pe dossier conseil yo groupe sama bandeko na biso combat compatriote na yo conseil na opesa mama mafuta mama nzinga mama Kipanvita, mama Mwilu, ba mama ya Nkongo. O na otanga ba mama batamba na bangonga na makolo, ba mama. O ba baneko lata liputa tina se, ba okene ko enseigner la bonne nouvelle. Ba mama wana batamba na Nkongo ba maudire bango. Yango ba na bana te. Yango na olo ba likama makambo yo. O mona batu musuba na bana te punition. Na olo ba te je suis pas contre la botala siko makamba so lo bima bana bolo ba. Te maniki azo ba musuba to na bana te bo botala makambo nengo wana nzamba opeso mwana ndeni. Pour moi non mona ba image wana alors pour bombo ko batela mwana être na ye avant na kuna na lola aliaka ne ba fruit mais balobi manike makambo pesa rapé makambo eza mibali musunde ba rotala bon mona tindi mo code on a za poste kutana na zo ya Kinshasa bwana est-ce que ibamba $50 $100 a Alexa santé na kosi a Alexa santé code wana o pesa $50 100 a sombelo lo pangu te a sombelo ndaku te a sombelo mutuka te pour eloko azaki nango posa azana na téléphone ataliga na misu yobi combien de bato balinganga kana musana biso obi combien de mibali o batindela nga ba message manike za mwasi nanga manike bobobo bata poto mibali combien ya poto wala fait nous les news des stars na kati les news des stars comment ça nani kutu zoro mabia la pena kati liste na yebi ete na mona ete na oyeba ke pété na mona ke pété parce que papa zoba papa zoba na yebi ete na mona ete na ko mona pété na pe na posa mona ete poza na batne o apsala ba makambo wana
mpo nga bato ndenge wana olobi makambo na nga ndenge wana nga aza moto assistant show na okuta no bona miso na papa oli ombata ozwi yango mpena pa oyo eya mpo kasho nayebi yango nde ezalaka pavillon nef nayebi yango bien nayebi ntina toilette place ezalaka nayebi douche place ezalaka ntango mosusu babongisi kaka na ntango mebele na kete mais ezaka pavillon nef bakotisaka biloko olia makaya busoso bilambe eyaka temani ke tokende tozonga na angle tozalaki nango obima mibali mpe baderange anga trop parce que ogérera bafere yango ndenge yo boza mpe na mwa petite ami na yo malgré to akendaka bavoyage nalinga te nakolinga te naolinga te mpo na ya nalinga baconversation nanga bato baloyoka te telefone bayiba yango nga mpe naa trop telefone te bajo bamibali apo te bazaka obandi osola ne 1h du matin namona yango deya na bana na nga na basi na bango babandi osola banda 1h ti 7h mwana alali pongi te nakoma osilika na boto telefone nakangi no bato balala te alors nga siko na trop téléphone te nga azaka na so allo ndeni R9 l'imbattable ndeni oza bien ça va pas nalinga olekisa 10 minutes te so alexi di nga soka obanika bani Crisco so téléphone okansi oswana nga ko oswana Crisco ah Crisco a gérant Gorati lu fweso ayebi ah de John so lina ye yeba boyo sonné sous mon cause en adolescence nga ba fan nga so bien je me manike abeng ora beli nani belinda dia kesa de John ayo benga kam ko loza na besoin ba bi ki na trop téléphone na ba na trop téléphone te au mona moko bonjour comment tu vas bien la famille va bien na saluer maman Anto na restaurant de plage chez Chancine te la ayebi en tout cas na anti gigolo wana ba yebi merci Manike de John mekeko taxo pe yo pekaka toselaka bato mosusu bapromotion lelo mwana omo BMK déjà kwei déjà na ebite ozogere mambo ndenge le 15 na baplateforme nyonso bozwa yango boka mwana ndenge ayembi donc mwana yembi eza makambo aloyembo totika badistraction ya bakoswanaka mpo nakoremarke bamisie congolais bakomi mpo azwa succès il faut finga mi prêtre mosusu ya musicien prostate eza maladie eza na makambo ebele mais na 2 minutes oyo nakolobaka bapoint essentiel tolobi prostate ezali maladie oyo ezwaka bapapa balobaka ete prostate eutaka beaucoup plus mpona bapapa oyo basalaka rapport sexuel mingi mais eza bongo te prostate eza maladie oyo eza kozwa bato de 40 na komata oyo bakokoma na difficulté ya kosuba c'est-à-dire papa soki amoni déjà oza kosuba masuba eza kobima na vitesse te oza kosuba masuba eza kobima na denzela oza kosuba posa ya kosuba eza lisusu te eza osila te mais masuba mpe ezobima te yebake no papa ozodevelope eza prostate wana ememaka mpe faiblesse sexuelle donc mpona nini ekomi na inflammation na niveau ya prostatite donc ekomi na maladie prostatite na niveau ya prostate wana oyebake no oza deja na kati ya prostate wana traitement nango ezalaka ka opération mais na cabinet docteur Hakim toza na traitement sans opération ya prostate quel que soit oza kosuba masuba eza kokende su na vitesse te ata 1 mètre ekomaka lisusu te oza kosuba posa kosuba ezosila te yeba yaka na lombango na cabinet docteur Hakim Jebi José ou bien obengi biso na plus 243 84 06 55 760 ou bien osabonner directement na YouTube ya docteur Hakim officiel wana okozwa traitement ya prostate non tolobi prostate wana ememaka faiblesse sexuelle prostate wana ebomaka prostate wana ezali maladie moko mabe oyo eza kobika na produit naturel na cabinet docteur Hakim. Vous comprenez? Mais divisé pour mieux régner. Non. Tango déjà prince ayembaka to bandaki alliance ya ngai na yo banda bomwana nayebaki te tete soki okotika ngai na kati ya lundenge boye o sikoyo nga nayebi te ya ngai na yo ekomi ya motako lobelanga di tete soki okoyoka esikoyo ozomona déjà tolomona déjà Seigneur Lay. Quand on parle de Seigneur Lay, tout le monde a déjà pensé que tu as beau t'amour tête en tête mais nga kuna beau t'amité. Nous faisons la rumba congolaise tout ça na mabela ki mbangu. Au moins le rond dernier éclaboussé pe mukili. Respect il faut ezala. Na yango Ibrator asali featuring na prince ya rumba. Boyo ki mwana nenga yembi. Ibrahim yala yembi. Mais boyo ki mwana nenga yemba tout musu ba lo ba ote. Ba on dit ma tête siko. Mais moi je vous donne la confirmation que c'est bien Prince Babia qui a chanté cette chanson. Asali interprétation ya Babia T.
te bacheka na clip te ye voana ye wana prince babia te babia kuta yeba mama nzembo te que son âme repose en paix ayeba mama nzembo te ayeba bienvenue makanga te eza prince nde botia na bino ba discussion na pam eza prince maman Niké de John côté tonzo ba kelelo o ba mise belé ba romika odimela ba sikisa ba ninga alika chrétien pour ba cheka maman Niké ba bina biso be ba pandisa ngoto wana base makamba maman Niké de John te komi mbendo ezindi na poto jamais bakotiango javel ozomona donc ngai ne nazabwe nakumisa afali na bana ofana na kiti te na kota guerre mususu na mwana na tika. Quand vous faites vos sales guerres, restez entre vous. Vos salango. Yo touché ka leader nanga. O changa skanya so yo lingi. So na kata poche na yo moko yeba. Obando tambo nanga. Ya mikolo mani kena moni mo esa li pene changer. Mama o chrétien bandi ko musu ba ministère wana li be riche ba faire reza souter wana pena en tout cas na applaudir. Ali nazana besoin est victime. Non, biso to simbi succès na biso loko la balle. To garder ka barrière. So mais qui pas R9 abeti bwe pou. So mais qui pas Crisco le voix d'abeti. So mais qui pas joli maya la boaki. Tanga boaki la nga pa na yambi on to kangi. Oye to battre ka barrière. To saka bo. Moi succès na biso to simbi. To partager te parce que beaucoup ka succès te. Bo ça na une année ou ba biso ba ça na un mois. Vous comprenez? La relève Azali. Le dauphin il est là. Ah oui, mba déjà. Moi le quoi prince déjà ça na ba fano balingaka ye. Prince ça na bato balingaka ye. Ye kaka to bato kiti balingaka ye. Et ande moi na des problèmes à voir. Moi na yemba bien, to ba yemba bien te pour ani. Bino bolingi pourquoi na lo ba yemba bien? Yemba bien. Et puis un bon formateur c'est José Hendrix. Abima premier na concours. Oh bino nyonso na bo tia munoko boleka. Ya bima au premier José Hendrix. À les États-Unis, à Yakutana Akon. Vous comprenez l'interprétation. En tout cas, merci. Bon vent dans ce prince Babia Nabi qui est Mikoloya. Tout le monde a featuring ya Rosara. Tête en ce bande on sope ba Inos B. Tout le monde a featuring pena bande romsu. Hein? Forme Nyon Soborozo Yango. Le 15, Borozo on a trace Kitoko, on a trace urbaine, Borozo BMK. Non, hein? Babi décollage eza moi séquente parce que ma tante eza na nzembo wana boki ba monter ya propre maman nanga o kanga mapema keba obela tiber. Merci Maniké. Chevalier Bantou laisse-moi t'aimer. Ouais qui a bien moi makasi ouais. Qu'est-ce que le voit du babi zaïrois ba na 32 ans de dictature, 32 ans de pouvoir ba consommer otina suka. Merci de John. Na hôtel Oloapé na sommaire na ngaya ke fali pour par ces journées actuellement à la ville province de Kinshasa au wapi ana concert le 15. Ba position na ngoma commentaire à Maniké Gozani. Donc bon séjour à toi mon président hein Mobutu. Ayo tout na général et tumba ba détail ndenge mboki tikalaki. Na okutane na pese ba détail ke mboka ba fantastique na pusi bango penati. Na Alexis ba on a frontière place bazalaki. Non on a gagné sur mboka na bango mususu na ziongo na position nga dans ma fantastique ba na suka na Palme Beach le 15. Boya ebele. Ba vacancière boya ebele. Ba concert mi mani ba kenda soute ba de mono na ninyo na quoi na parking à Grand Hôtel. Moko na kenda te. Lokokosi nazaki na Saint-Valentin. Oh. Ka moko ya dimbe bozande na kenda ite. Ka moko. Oya mbalo na ozala nzambe ka apesanga souffle apesanga santé malamu na ozala wana na ken piana to ozala wana na ba R9 l'imbattable na ba Crisco Louvoadi to kozala wana na ba de debi kofasa ke to ozala wana Goreti Louvoezi azana Allemagne to ozala wana na ba Sibu Mutombo to ozala wana na ba honorable Guylaine Tole to ozala wana na ba Grace Tole. Mutu no be Francis Gallo bazonga mboko tole wana mutu na ngati wana papa leki na ngai on okoma honorable Francis Gallo Mbonyamekila soyez les bienvenus au pays à Kinshasa au pays où tu étais à Kinshasa tozana Gloria Tole pe a Ozala babi aza méga star te ayemo ba na Blatter star prestar dans likolo mingi quoi boben Tole donc ban Tole ba Ozala Gloria Tole babi mon moi aloba
babi ya mwana libota ata yo camarade mais ya petit nanga libota Francis Kalombo solution les mannequins du parlement babi olata makasi olata fort yaya babi yaya ozala yo ta lek na ye na Palm Beach matata ezala matata ezala yo ozala te koko ingila pa ozala mama koko ingila ozala mwana ngola babi angola no dora mambo pa ozala Manike manike so bani ba liste wate ba remontanga batebele bele na bi manike de John même dora mambo ba yebi manike ngam na gero et ces missions ngam na zo gero manike de John en tout cas na bi que José Dikla zo tala biso manike de John même mikolo bat ba tongo fa manike sika mwana moni mission mo sa lo rachu oh que yeli nde concert manike ro yara na ba yoshi wa to mona ko yambaki to nga kolata na lobela yango te tozolobela ne mayele kibomoto humanisme yeye bomoto bwaki wapi ba pardon ya baba oyo kimawa te poninyo ya nani koyoka mawa na te maboko na moto ilosani ya mapate meya boli c'est comme si manike ba ba nga nzembo mona disque pour kangama oyembara oyebi yeyo Manique de John est champion. Manique de John est général au banga. Babi le na février toi na New Arena. Sous les cas par jour à par jour. Bon séjour à toi à Paris. Babi Coco de la Opéra. Besengande balondo sokoni. Nana boduga motema edi badiata. Ken piana pas ozala. Babi Palm Beach. Tous ala na merci. Oui, merci vraiment. On a des fanatiques qui ont maniqué. Comment Valdi Miko dans le monde a bien mis balé. En tout cas, on a salé un gars pour bosser là vraiment. En tout cas, merci. On a sur la biso merci. On a bien sur l'oiseau porter vraiment biso dans mon thème. En tout cas, bon débattre. C'est une suggestion, une remarque qui ont décollé sur Moussala. De tout beau, c'est un net on me mélange vraiment. En tout cas, surtout bateau ba comme il y a trop pour ba combat bateau mususu donc en tout cas, on a respecté ba vie na bino. Tant so yo quand on les soutient. Na respecter ma vie na bino pas biso tous na film pourquoi pas on appelle ça tam sou idée na ken pianate pour ça que le quoi bien en tout cas merci na José Dikila Olanda biso merci na Chamambi mi motema et papa Dadi merci na père na Deo Muzungu babi fondation Deo Muzungu na Belgique wana vraiment makambo ya osarana bato bazana humanisme vraiment na kibo motonyoso on peut sinon mambote na pesi mote na mère na biso Poli Lumumba RDC Monde bana poto bana mokilba en tout cas bon mais qu'on vraiment maïe la katia association RDC Monde eux aussi ngana ngolo ramalunga te pour s'adhérer puis ça contribution dans ça mobimba RDC Monde des associations travailler sans but lucratif donc bazar on a vraiment pour na rosala ko aider reconstruction ya mboka na biso initiative mo kitoko soza na posa ba détail beta RDC Monde na kati ya internet en tout cas aux autos na YouTube beti chaîne YouTube RDC Monde aux ba précision na ba détail nyonso vraiment en clarté en tout cas merci na yo qui était derrière la caméra qu'est-ce que lui vandi merci na ba nyonso ba linga biso vraiment en tout cas ça n'est fini pour aujourd'hui c'est ici que je rabaisse les rideaux de la porte de notre émission en tout cas ciao.